Abi quand on parle de Congo, on voit directement Congo ya sika. Ebongo efo ezonga nano ya sika avant ke banzela etongama, evongo ya sika. Yango omoni ke Congo ya sika eye kos'imposer na kati ya mikili. Congo ya sika, c'est super. J'adore le Congo. Se conquistar. Hoje você está perto de mim, é uma lembrança na minha vida, Carolina, seu amor. Vraiment, naza na esengo mingi koyamba moto nyonso oyo akoki kosunga ngai na banzembo oyo nasali. Nasali kaka normalement trois chansons. Bakombo na yango ezali Bato ya songisongi, mosusu ezali Destin, mosusu ezali Angola meilleur. Agora nazosenga na baoyo bakoki kosoutenir ngai, bazala na kati na mokili ya Poto, bazala wapi, na Amerike, bazala na kati ya Afrike. Vraiment, naza ndeko na bino lokola bozotala ngai na kati ya internet. Vraiment, nazosouhaite bino bosunga ngai, me napesi bino numero na ngai 936 208 971. Nazongeli 936 208 971. Chove, levanta e passa tua vida inteira. Não aceita alguém de tramancar a tua vida. Para ter a boa vida, sou no caminho da escola. Para ser quadro, não se apanha na rua. A vida não é carteno, escrevendo com erro. Para pagar é amanhã, aquilo não se faz. A vida não é carteno, escrevendo com erro. Para pagar é amanhã, aquilo não se faz. Não pode levar a tua vida em brigadeira. Levanta homem e mulher para construir nova vida. Oyo nkombo nango ezali Destino. Destino ezali destin na français, destin. Sikoyo fofokero ezali bato ya songisongi, balinga koboma kaka mboka yango. Nde na kotia mwa extrait ya moke. A dona acordou de manhã, deixou o marido na cama, só escovar a boca. Aproximou na casa alheia, fofoqueira, manda a boca, eh, fofoqueira, manda a boca, leli, leli, le, fofoqueira, manda a boca, eh, fofoqueira, manda a boca. Boa noite, os meus irmãos angolanos. Eu sou vosso irmão Francisco Banco. Estou aqui em Kinshasa fazer gravação de três canções. Tem título de Fofoqueiro, Mais Destino e Angola Melhora. Mas aquilo para sempre o movimentar o mundo. Não só precisamente Luanda, Angola, mas no mundo. Agora estou a procurar uma ajuda. Se vai sair alguém para patrocinar essas canções, vai ser muito benéfico para mim. Mais vou falar 936 208 971. Se vai aparecer alguém para me ajudar, vai ser benéfico para mim. Vou cumprimentar mais que a minha dama, Mbiavanga Ariete, e os meus filhos, mais o Trezeguet, músico da banda musical Nganza, mais Kakimbiko Luiz Negage, Sandra David Yala em Luanda, Titos também em Luanda, Mapassi em Luanda, mais o meu irmão Levis Diana. Nazo remercier papa Maurice Mukulu na ndenge ayambi ngai na kati na studio na ye. Vraiment naza na esengo makasi. Meme bino balandi oyo ya www.congoyasika.com. Vraiment naza na esengo mingi, vraiment nakoya kokota kati na ye oyo esika. Vraiment naza vraiment soyez les bienvenus na kati na studio oyo. Toke susu. Fofoqueira, maraboca, fofoqueira, maraboca, ah, fofoqueira, maraboca, maraboca. Quand on parle de Congo, on voit directement Congo ya singwe bonge fo ezonga nano ya sika. Avant que banzela etongama evonga ya sika, yango omoni ke Congo ya sika eye kosimpose na kati ya mikili. Congo ya sika, c'est super. J'adore le Congo.